Bazobwaka nga te kaka M-Man. Tozokende lelo ni ekomisi Yuri lelo combattant. Yuri azala combattant. Mpe oleki na clip oyo moto ayembeli Nzambe, mon frère. Azobwaka nga te, nazoyoka te. Yuri obimi suka na ingrat. Yoka réponse ya Yuri ya mon frère. Papa, nga Héritier a manqué ngai respect, akobeta te. Awa alobi na ye Fally Ipupa, Yuri aya même na combat na yo. Yuri, mon frère, totika ingratitude. Libanga elobi eloko moko te. Mpe nakosano image ba vrai combattant bao basalaka fierté ya Congo, bayaka mpe ntina Congo, bayebi kotonga. Yuri, qu'est-ce que tu as acheté ici depuis que tu es parti? Oganye bakomba na yo, oyo oganye wana en quelque sorte que tu as acheté même pour ta famille. Osoni bango ata parcelle moko ya tana makala, namoni yango nango te. Salut à tous les fidèles nyonso bozolanda biso partout dans le monde entier et surtout na internet, na chaîne na bino YouTube Congo Makambo TV. C'est bel et bien moi, votre humble serviteur, mwana mosala na bino Jerry Kobetox 207 émission internet, mwana mobali abendaka beauté te, beauté ya deuxième république. Alors à travers mosala nazosalela bino na émission na nga Masolo ya Mikolo, oyo bodécouvraka baartiste ya ndenge na ndenge, oyo bodécouvraka information oyo ezocircule surtout na Congo, précisément na Kinshasa. Et nazosalela bino toujours mosala akomansa. Nazopesa mbote na mwana mobali asimbi caméra, Orlan Séduction Mbidi, master ya Charma Lutadila, oyo azosalela bino image epesa ezopesa. Bozotala nga, bozomona nazobima kitoko bongo, Orlan Séduction. Et puis lelo masolo ndenge ezokendele, actualité ndenge ezokendele, surtout nazolobela actualité musicale par rapport ndenge ezocircule na monde entier et surtout musique oyo tozolobela, musique ya bacongolais oyo pendant longtemps bandeko na biso ya poto baboya ebetama na poto. Mais lelo tozolobela actualité ezodomine, il s'agit de Fally Ipupa R Marabiosho oyo na Héritier Watanabe Gogan. Il fallait babeta na poto, mais mwa mbilinga mbilinga ekoti mwa moke na bandeko na biso ya mikili, na bandeko na biso babengaka bacombattant, na bandeko na biso nyonso tu oyo bamonake bamusicien bakóma na baparti pris moko boye, soit bakóma koyembela gouvernement to bakóma kocoopérer na bato ya gouvernement. Alors lelo Géri Cobetox nazoyambela bino moko ya bato oyo bazalaka pembeni ya Fally Ipupa, oyo mpe nakoki kobenga ye fan, nakoki kobenga ye na nyonso oyo nakoki kobenga ye, Yves d'Or Beauté d'Argent. Nazoyambela bino ye mpo tosolola na ye par rapport ya sujet oyo natie lelo, mpo bino moko bozomona bamessage oyo ezoya, aya te, bameka te, basala boye te. Tokodiscute yango awa na plateau na Yves d'Or Beauté d'Argent et en collaboration na Orlan Séduction Midi. Et alors avant nabanda, nakopesa mbote na vieux na ngai mokolo Héritier Mvuki na la crèche, oyo azolanda nga précisément na Kinshasa na la crèche. Napesi yo bambote ebele, vieux na nga JP Aloma 5 étoiles, napesi yo bambote ebele. Et puis nabosani te Binga la blonde Nenette, la force tranquille, mokonzi original, napesi yo bambote ebele. Et puis nabosani te Rodrigue Dimoke, mon ami personnel, et puis Chomo Mbilai Wakwetu wa Makanda Mashi wa Mumenu, tozozela wana Kin mpo tosala Pierre Tombala mama. Et puis Virginie Donja Nkoi, napesi yo bambote ebele, boza ebele. Ado Eyenga Ekofo, mobali ya Setish Mavinga 500 giga, Neneli Jafa Mofiniko ya Bandal, Adrisha Motomètre Mbeba Zibeba. Alors on lance édition, nayebi te soki okofungola caméra mpo tosolola na ndeko na ngai Yves d'Or Beauté d'Argent, oyo nazoloba déjà bonjour. Bonjour ndeko na ngai Géri Cobetox, yo nde babi kopanza sango ya solosolo. Merci beaucoup, merci beaucoup. Suna bino bandeko tout bozolaka nga partout dans le monde entier, je vous salue avec tout respect. Donc je vous salue, que Dieu vous bénisse, merci vraiment. Alors Yves d'Or, lelo totie sujet oyo tokodébattre na yo, oyo ezotungisa bandeko mosusu mpe ezodérange. Et lelo totie sujet oyo par rapport ya concert ya Fally Ipupa et par rapport na concert ya Héritier Watanabe, oyo lelo vraiment actualité eza domine makasi. Mpo nga nabangaka nzala na liwa, nazalaka mpo na motu boye te, nakotelaka motu boye te, nazosala mosala na nga, naza au milieu du village. Et lelo Nayambi yo etant que fan, nayambi yo etant que motu ozalaka mpe na ngambo ya Fally Ipupa. Lelo concert ya Fally Ipupa balobi eza annulé, ekobetama te. Na bandeko na biso bakombata oyo bango mpe bazosepela nango te, bamonaki bamusicien bazosala makambo ezanga ntina wana, bango nde bazoloba bango bongo. Bozokipe bandeko mosusu bazonyokwama te, mboka eza na mawa, bino bozoyemba, bozobeta baconcert. Yango baboya eya kobeta na Poto. Lelo baboyi mpena, balobi concert wana eza nini? Yves Dor, liloba na yo eza nini na makambo wana, sujet oyo tozodébattre oyo? Bon, ndeko Jerry Cobetox, nakoki koretirer bolomo olobi wana ndenge olobi ke kozala trop Fally pour passer un peu mauvais na bato misusu bayebi. Quand même, quelque part, je suis journaliste, chroniqueur aussi, animateur, présentateur des émissions sur internet. Kozala trop Fally pour passer un peu mauvais parce que entre autres makambo oyo nde tolobela lelo oyo, la réalité ya masolo, bato bazolobela bilobaloba wana, batake kaka Fally Ipupa te, batake na Héritier Watanabe, mon frère, là où tu es en Angola, je te salue. Voilà, nga aza mpona moto nyonso tout, mais ce qui me fait regretter un peu eza ke bandeko na biso oyo baza libanda. Quand on parle des combattants, barex Kazadi, merci beaucoup mon vieux, je te salue là où tu es, baomba Lumumba, vieux, vraiment de cœur avec vous. Mais nzo regretter bato misusu, okende Poto na makolo lelo, soki lobi lobi kuna, entre autres ochange, soki osaleli nini, ingratitude efuti yo te, okomi mama oloba bilobaloba, okomi combattant. Faut toyebaka nani combattant, nani diaspora. Diaspora yango ekomi mpe kofingisa moto, eza kitoko te. Donc mpona baréalité wana, kopekisa musique ebetama na Poto, c'est trop dur. Bamusicien baza na bango. Mpe po ezwi mpe ntango molai, baconcert ebetamaka su te. Déjà plus de 10 ans ou bien 10 ans déjà nde nayebeli baconcert ebetama esu te na Poto. Mais vraiment eza eloko moko boye toki kopesa yango temps te, toki kopesa yango temps te. L'autre fois namekaki kosolola, namekaki koyoka Tati Tigana adi olobi makambo ya bien, nasepela makambo olobaki mpona kotelema biloko wana. Il fallait totika makambo wana, totika yango mpena. Mais nazomona bozolobela yango mpena te, po bino nde badiaspora oyo toyebi, bafergani la merveille, baoyo wana te, bino nde badiaspora, mpo naoya place baoyo wana bazali. Alors kopekisa bamusicien babeta na Poto, est-ce musicien soki ayobeta na Poto, aye komema nkombo ya gouvernement? To soki aye kobeta na Poto, aye kobeta, gouvernement te ebetisi na Poto? Aye na bacontrat na ye na baproducteur na ye, baoproduire ye à partir ya mikili. Soki musicien alobi ke nga nabimi, nakebeta na Poto, peut-être ye moko organise eloko na ye moko boye, to ndeko na biso congolais moko aza mopanzi wana kuna, organise mwa eloko na ye moko boye, abi nabetisa ndeko na ngai Ferre Gola, nabetisa ndeko na ngai JB Mpiana, to nabetisa Werrason, nabetisa Fally Ipupa, nabetisa Héritier, to nabetisa Robino, ozo comprendre? Mais lobi te ke ono soki obengisi Robino abeta na Poto, no Robino amemi politique congolaise nyonso tout, bazwi politique congolaise nyonso tout, amemi yango na Poto. Non, ce n'est pas ça. Ou bien soki baye obeta na Poto, bango bazoloba bongo mpona nini? Bazoloba par rapport ya mboka toza na mawa, mboka toza na basouffrance, eloko ya malongo ezotambola te, fo basese na makambo ya miziki wana, bakipe na makambo ya mboka nano etambola malamu. Yango bango bazo Est ce que musique etambwisa mboka en réalité? Soki tokei Peut-être mpe. Peut-être te, kozala te. Je vois en Grèce, Grèce est un pays de guerre. Mais vous savez, il y a combien de musiciens là, il y a Grèce. Jean-Louis Verros, un musicien ya Grèce, abeta à chaque moment. Et ba musique ezobeta ba concert, mais baza na terre Grèce. Et ba Russie, tout le monde ba biloko, ba Syrie. Il y a leurs musiciens qui jouent. Hein? Qui jouent, ils ont aussi leur programme, ils ont leur calendrier. Ils vont comprendre. Babeta ba concert, babeta pe libanda, babeta libanda. Moi, ça m'a dit pourquoi toujours au Congo? Pourquoi toujours au Congo? Pourquoi ba Congolais qui me tiennent mabe? Alors, pourquoi ba Congolais qui me tiennent mabe? So na bito kende ma réalité, mon frère, yo za ndeko na ngai, confrère na ngai journaliste, oye makambo na oloba. So otali même ba image na esi ko insérer ba image, bato bazoloba bêtise ti ya niveau ke nofinga mama ya moninga, obi combattant. Un combattant. Peut-être eza kanda. Te, ah, moto te bapene ngo gérer bakanda ngo. Kofinga mama moninga te, mama abota ye. Po mama moninga azoloba mama, mpo nga papa na nga aprena ngai na mama na nga baaprena ngai ke non, mama nyonso aza mama, papa nyonso aza mama. Nga afingaka bato te, nga afingaka bato te. Mais sikoyo ozela na tuna na Yves Dor na sujet oyo tozolobelo. Bandeko na biso Fally Ipupa na Héritier bayebi bien ke diaspora epekisa. Fally abetaka déjà. Te, abetaka na France te, abetaka na Belgique. Abeta na France, asala tournant na France, atamboli bafrance, babelgique, banani oyo bakendaki na. Mais baconcert oyo toyebi ya ba LDC, bazénith, baparc de soki Parc des Princes, Élysée Montmartre, tomona yango lisusu te. Mais tomona yango lisusu te parce que bayaya basololaki mabe, bakombata, ils avaient raison. Basololaki mabe. Bacombattant basoda mabe. Mais bino bozomona yibi awa. Ekomaki yo non, yoka, ekomaki nano oyo bamusicien bazoyembelaka gouvernement, oyo bamusicien bayembeli président de la République, yango afi baya te, baarrêter bamusicien wana, baboyi bamusicien na baya. Mais bamusicien naza Fally te. Fally koni ayembela président de la République. Te, nazoya na question wana, nazoya na question wana. Nalingi natuna yo, kokimisanga yango te. Vraiment, Orlance Édition, vraiment kokimisanga yango te. Nalingi natuna boye: bayebi, les artistes na biso bayebi ke bapekisi makambo ya miziki wana, mais ntango bolinga boke etya concert, omo teke on dirait ozotya mbeli na pota lisusu. Te, otya mbeli na pota te. Est ce que concert ya musicien elobi nini? Ya musicien Fally Ipupa longwe na ye, aye kobeta na ye na Paris, elobi nini? Mpe production yango mpe eza ya congolais te moto aproduire yango, eza mpe ya gouvernement congolais te moto eproduire yango, ezali ya mundele moto aproduire yango. Producteur te, baartiste so bakoyebisa producteur wana te: "Pardon papa, limbisa biso, toza na moment oyo bandeko na biso balingi babeta te, balingi tobeta te." Bango nde bazwa temps wana, bacombattant wana oyo baza kuna, soit disant bango bacombattant, balongwa ineni, baketie pa producteur wana oyo azoproduire Fally Ipupa le 22 juin, bakende oyebisa ye na oyo mpe azoproduire Héritier, bayebisa bango ke non, toza na besoin baya awa te. Bayokana na bango lokola bamoni Europe ekomi continent na bango, bayokana na bango. Te, eza makambo ya Europe ekomi continent te, Yves Dor. Problème toza nango eza problème kimia ekota kote nyonso to mibale. Kimia ekota ezosenga nini? Ezosenga kovanda, ezosenga kosolola, ezosenga te kofinga na ndenge ozoloba ke baninga mosusu bafingi bamama na bango, ezosala malamu te, c'est ça. Kovanda, kosolola na banani? Les artistes na bacombattants. Les artistes bacombattants wana, problème nini lelo ezala likambo nango? Et puis bacombattants yango ekomi susu, bacombattants yango, ce qui est plus grave, ekomi sikoyo onga namoni ekomi na bamaître, bato batomboki. Mpona nini? Mpo boki kotya mbeli na pota. Tokei kotya mbeli na pota te. Neti lelo omona regretté un confrère qui se dise que non, topesa Fally bachance ya kobeta na poto, ye aza na ye mokolo poto, poto yango eza ya ye, poto yango ya ye na famille na ye. Un garçon Yuri na Don Odombo, lokuta monene, kombo na lokuta monene Odombo, oza lokuta monene. S'il te plaît, mon frère, toyebaka ndenge ya korespectaka bandeko na biso bacongolais. Tu n'as jamais causé avec Fally Ipupa et Fally Ipupa te connaît même pas. Yo mpe Noris Beleza, ozwi mwa chance ya okota Angola na 300 $, 200 $, bamemi yo kutu, obeta bato, batangisa babougie na mokongo po okota Angola. Okomi na Angola, okomi kofinga Fally mpo okomona ba n'importe quoi. Que ça soit la dernière fois, toyokanaka bien. Yo Odombolo, yo solo na Fally po yo solo na Fally nini? Yo so na Fally po opesaka ye chance obi abeta soki 10 fois na poto. Makambo nini ozoloba? Yo so na Fally, Fally akoyoka yo nani? Odombo, tu es rien, même devant moi tu es rien. Oloba nini? Ndeko na ngai Yves, zela, toya nanu. Ndeko na ngai, nyonso to omoi teke ngai alobi nyonso to wana, kofingana wana, kolobana wana ndenge bozolobana eza bien te. Ya pas moyen ya kovanda kosula te. Tozoba kovanda kosula, kotalisa bandeko na biso, mpo jusque là banda bapekisa musique ebeta na poto, kovanda nano bato bavanda te, kotalisa bango ke bandeko, biso toza apolitique, biso tozosalela, tolukela bana na biso mbongo. Mais ntango motu oyo aza na kanda na ozosolola na ye te, et puis ozosala likambo lokola ke oke kokota na lupango ya motu oyo apekisa, atika maloba ke Aza na kanda na yo te, aza na kanda ya gouvernement ya ye, gouvernement na ye. Mais kanda ya gouvernement yango wana mpe komi na bamusicien. Musicien aza na gouvernement te, musicien na gouvernement te. So balingi bongo, nakeka exemple mo clair: na musicien ni alia mbongo gouvernement aza te, mais basportif. Bango bayebi bato. Basportif nde balia mbongo ya gouvernement ke batake bato baliaka yango. Basportif nde balia mbongo ya gouvernement oyo emonanaka clair. Kala bakalaka basportif ke yo oya susu awa te, Bolasi koya te, yo nani, Mobele Firmin koya te, bapekisa bango bayaka poto te, bango nde balia mbongo ya gouvernement. Nalobi ya ndeko outi otanga nkombo wana, outi otanga nkombo, nayebi ye boxer, ndeko outi otanga nkombo wana. Ndeko Yuri, ndeko Yuri, mon frère, olongoli chapeau, respect nyonso étant que tant que athlète sportif neti yo. Yaya, ma mosusu fo toyeba, moni ingratitude est condamnable. Nga mpena nalinga baingrat te, à vrai dire nalinga baingrat te. Sikoyo ndenge asali wana, yo bengango ingratitude? Ingratitude. Non, akoti kaka na souci ya bacongolais. Naza baimage te. Akoti na akoti na souci te, ye aya besoin, ye akoti na souci te. Ebeloni ekobisa ekombata libanga. Je ne crois pas. Nayebi na mposa oseka, namoni eloko yango nakodiscute te, nakobeta lisolo mpela te ya Yuri, parce que Yuri te nul. Yuri aza jaloux na. Bo excuse nga, bandeko bolanda nga. Lelo po yango mobenge jaloux. Mais bandeko ya Yuri bolanda nga, bozolanda nga mpena, bolimbisa nga po awa toyeba biso loba mabe te. Yuri, c'est un frère, c'est un frère, on se connaît, tovivra mwa temps ebele mpe awa depuis Mazaba. Oyebi, nakozokisa mwa nzela ya yo mpena oza kati. Yuri aobunda concert, azobunda combat plutôt na Poto. C'est le scram na Fally Ipupa bazala. Fally te, je parle pas de Fally, nake na Celeo pour comprendre. C'est le scram azala wana, Fally Ipupa azala wana. Nakolela soutien wana te. Ils ont soutenu ce frère, notre frère là, asoutenant ye na ndenge asakana te. Naoloba Prince Fataki wa Jama, oyebi yango, New Jack de Bruxelles, oyebi makambo oyo, parce que même ba New Jack de Bruxelles to bakita, bazulu bakita. Oyo naoloba ve nanga Papi Timanga oyo ya musicien, mbore mbore, ayebi makambo. Bango to basoutenant mpona naotanga bamusicien basoutenant, kasi aloba mpena Papi Timanga ayaka ya supoto te, apesa mpe Papi Timanga ayaka po te. Yuri, mon frère, totika ingratitude, libanga elobi eloko moko te. Un mani maître. Bon, Yuri, si je comprends bien, Yuri akomi combattant. Nazolakisa bino image mpe naotanga yango, boolanda yango mpe en direct. Nalakisa bino image, bootanga yango en direct mpe nakisa bino image. Bavrai combattant bao basalaka fierté ya Congo, bayaka mpe ntina Congo, bayebi kotonga. Yuri, qu'est-ce que tu as acheté ici depuis que tu es parti? Ogagné bacombat na yo oyo ogagné wana, en quelque sorte que tu as acheté même pour ta famille? Osoni bango ata parcelle moko boye ata na Makala, namoni yango nao te. Yuri, tozala réaliste, tozala réaliste, po ndenge oke mabe, ndenge okende boye, même ngai na osola eloko. Voilà, tozozela message wana. Naokenda message. Bato baza na besoin bayeba éclaircissement vraiment ya. Naokenda message. Même ngai nao regretter fort Yuri te, moto akosama makambo. Quel niveau ya ingratitude! Naokenda message tellement baimage eza tellement trop bo excuse ngai. Voilà, l'état ozoluka yango, l'état ozoluka yango vraiment. J'espère que tozosalela bino émission oyo na cadre tobongisa. Géri Compétence azalaka au milieu du village. Napesi famille Iba momima mbote. Famille Iba, boyebake Géri Compétence akoti masolo yango. Greta Iba, napesi yo bambote ebele. Juvenix Iba, ingénieur ya solosolo na Londres, napesi yo bambote ebele. Mami Iba, napesi yo bambote ebele. Puis Lisette Iba Boyika, Boyika, Lisette Iba Boyika, napesi yo bambote ebele. Et puis Aminata Iba, toujours kaka na Londres, na famille Iba momba bambote ebele vraiment. Bozolanda ngai e Charlotte Mavinga, mama Tembesili, nayebi ke nzoto déjà c'est bon, napesi yo bambote ebele. Trésor Baolo, napesi yo bambote ebele. Et puis mutu na ngai Real de Madrid, JC Kanu, JC Kanu, Real de Madrid na mosika kuna, napesi yo bambote ebele vraiment, ebele vraiment. Na Australie, JC Kanu, papa Junior Lampe, napesi yo bambote. Alors j'espère que message wana emonani. Otangela biso, tokoillustre mpe yango, bato batala. Nana message na yo, ndeko na nga Yuri, bandango nakotanga nkombo te, nani oyo banda kotinana nayeba message. Ezalaki sur WhatsApp, botala, bomona message. Voilà, totangaka, tokendaka. Awa alobi na ye: Fally Ipupa, Yuri aya même na komba na yo. Yoka réponse ya Yuri ya mon frère. Papa nga Héritier amanke ngai respect, akobeta te. Si tu as un problème avec Héritier, est-ce que tu as un problème avec Fally, avec Celeo, avec Ferre Gola, avec Jube? Yuri, tolongola ingratitude, toyoka ye azongiseli ye wana: Héritier eza Fally te. Fally aya komba na yo, Héritier aya te, mais esali nga mpasi makasi na motema, eza rien. Wana ya yana moto akomeli ya ozongiseli ye. Yoka ye Yuri mpe, me yango bakomaka bongo te, mais na me oganga tolo ebele, mais azobwaka te m mani. Yoka jalousie, ndeko na maître Manix, naleli yo, oyebi, yo oyebi kosolaka mobali ya solo. Voilà, to continue. Ya azongiseli ye: problème eza te, sala ndenge olingi. Yuri obimi suka na ingrat, suka ya na ingrat. Azongiseli: obimi suka na ingrat na ndenge Fally aya kosoutenir yo na komba na yo, yo te moto okozwa libungu. E papa na yo mpe vraiment, Fally aza aya na komba na yo. Yoka Yuri: azobwaka nga te, nazoyoka te. Tozokende eloko nini ekomisi Yuri lelo combattant? Yuri azala combattant te. Mpe oleki na clip oyo moto ayembeli Nzambe, mon frère. Ah, epa Nzambe ingratitude ezalaka te. Epa Nzambe, je te salue, le pasteur Moïse Mbiye. Yo oyebi yo ya pasteur abi aya te, ya pazongisele te. Eloko osali ezalaka te, mon frère. Yoka, Yuri azobwaka nga te, kaka Mmani. Eh! Soki ngai yo bwaki no nga te. Mais fallait ye babwaka kaka moto yango, kaka mpo baboma mpe kaka moto yango. Ye nani basololaka peti ata mokie, fo solola. Fallait asala ya grave na combat na ye. Voilà, toke na message. Fallait asala ya grave. Ayesi azobwaka nga te, kaka Mmani, kaka Mmani boye te. Nga il faut nayoka avant naboma moto. Yaya azongiseli ye: zonga moto, tala nsima. Yuri, zonga moto, tala nsima. Oyo Fally asala mpona oyo Fally asala, Yuri, tu n'as pas même fait 5 ans en Europe, même pas 5 ans. Ah, nga la New Jack de Bruxelles, un bon combattant ndomoni nga nabundaka ya osakana te. Oyebi bandala eyebi. Donc ata totanga bamaître Océa, bamaître Dieu Donné, baotanga maître Yves d'Or Mbuyaka Songo, monsieur Joker, maître 40 30, champion 40 30. Ozo comprendre? Yo babenga na kombo nini? To rappelle biso kombo babenga yo ntango banda basala makambo ya sport. Totika ingratitude. Ngai oyo naopesaka message, mon frère, moi je suis pas là pour t'insulter. Bêtise oyo oinsulter les deux vidéos oyo bakoincri oyo botya wana, naopesa bino bavideo bote, bavideo na ye mosusu na kati ya motuka, na video oyo azofinga babêtise. Tu insulte bamama, le maman d'autrui, mama Fally. Osomona ye, oyebi ye. Oza na video yango? Ezali, naopesa bino yango, bolanda yango. Voilà, or la séduction, tiela biso video wana. Tosali yango te mpona koléser motu, tosali yango mpo toluka kimia. Et puis Yuri oyo aza maître. Tous les deux vidéos. Oza na besoin ya ozongisa maloba na oyo ndeko alobi: moi je suis au milieu du village. Tolanda na video wana. Bon, nabi kaka naloba mpo bato ebele baocomprendre nga te. Eza kaka nde méchant. Ngai na rien, naza jamais jaloux ya bamusicien, natikala jamais kozala jaloux. Le problème, c'est juste que c'est pas le moment oyo bayela biso musique na kati ya Congo. Et puis bazela ata Vetici bakunda ye, Tshisekedi no bakundi ye te. Tozalaka mpe bato ebele na omonaka baza bato ya basentiment. Bacongolais nde ba bato ya basentiment ebele. Botambolaka na musicien so ndeni, botikaka mpe mwa bafutilité moko boye, bacomplexe d'infériorité, yango ezoboma Congo. Message oyo eza kaka ke ndula ekozala te. Bazela Joseph Kabila akende. Soki Kabila akei, ndula ekozonga nango. J'ai rien contre mes frères musiciens, mais c'est pas le moment. Bokofinga na bino, bokoloba na bino, bamosusu baoloba baoluka libanga. Nga mo nayembaka mpe nga moko to manager ya barappeur Lafui nabwaka nga, ozo comprendre? Et puis abwaka nga masa na ye, napesi ye rien mpe na opia ye rien. Barappeur ebele babwaka ngai naa na bachamp, mais ça sert à rien. Mais le problème, c'est quoi? C'est juste Vetici nano bakundi ye te. Tozala mpe na respect ya bamort, ozo comprendre? Mais naza kaka na méchant, naosensibiliser tous les yaya, tous les pomba, tous les bayanke. Congolais akolala kaka nzala te ti lelo. Congolais azala na bapale te. Congolais aza na problème ya logement, ya bamambo ebele, banini banini, ozo comprendre? Bolobaka na bablo ya basentiment te, mponga yango mpianga siko méchant. Le 22 na ozala wana, réunion eza dimanche. Tous les yanke, tous les pomba, tous les guerriers, baoyo nyonso balingi changement mpona Congo, nga na boycotter rien, mais nalobi kaka bazela Joseph Kabila akende, parce que même moi Yuri Kalenga nalingi so Kabila te, son gouvernement de merde. Bakende mpo bazomona rien, tellement ils sont envahis par des démons na bandoki. Bazomona mabulu nyonso eza na kati ya Congo te, ozo comprendre? Et puis nzala nini eza na Congo? Mono ebele baoloba, bazofinga, baosala bavideo ya buzoba. Alakisanga ata 5 papier ya Western Union ya mwa oyo atindeli bandeko nde baosouffrir. Oninga miziki yuro gafer nyama zoba kizengi. Na moto afilme yo mpe azaki aya mayele te, mpo azomona ata maloba ozoloba eza na sens te, mpo bato ba kufa kuna eza bandeko na yo te. Congolais nyonso akufi aza Congolais, aza ndeko na nga. Nga naosala lokwa Mohamed Ali, nga nakozala te lokwa Maître Gims. Batuna ye likambo ya Kongo, akimi yango te. Nga na El Toro na otelemela bango. Si s'agit koloba mpo na mboka na ngai, si s'agit kokufa, tokokufa na biso, mpo biso tu tokoda ye. Mais Kongo ekozala na baniveau ya bongo te. Congolais azalaka bisengasenga, Congolais azalaka na kayo te. Na bato mosusu kutu bazalaka na poto awa, oleka boye, champion ya ndeni, tokolia te. Acomprendre na poto te, akoma poto, mais sans koma poto nana obebisa bango. Bamusicien, c'est eux que des mendiants. Balingi batika kaka Congolais aza na esprit ya mendiantisme, ya kosengasenga bato babord. Mais mokolo bakokita mpe kini abude yo. Yaya, bozonga nsima, bozongisa bongo ere mo boye, botika bilobaloba. Ozo comprendre nga? So naoloba nani, rien à foutre. Nga anga na balare na nga, mais naoloba mpo na Congo. Ndule ekozonga, mais bazela vetichi bakunda ye, bazela Kabila kende. Après là, on verra. Naboyi na nga miziki te, naboya jamais miziki, mpo nga mo mpe na randuleman. Mais nalobi kaka que c'est pas le moment d'exercer la musique, tout ça, les distractions. Batika kodistraire peuple congolais. Peuple congolais aza na posa alamuka, azala bien, alala bien, alamuka bien, mai ezala, courant ezala. Lelo na Congo toza susu, eza na bandako oyo ya bakitikwala ti lelo. Toza na 40e siècle lelo, mais Joseph Kabila Kabange ne voit pas ça. Toloba, toloba te, boni kodi bolamuka peti. Bino bolinga po tambola na Héritier, po tambola na Fally, osaloka velanga mani complexé de Fally Ipupa. Mais non, vi toloba mambo ya Congo. Moi, j'ai rien contre Fally Ipupa, rien contre Héritier Watanabe, mais je parle pour le Congo. C'est pas le moment. Vetitina bakundi ye te, et puis bato baosouffrir na mboka, souffrance ebakisisa misu ya makasi. Ale boni bando odistraire kaka bato. Toboyi distraction cette fois-ci. Bacouple ya bato ebebi ebele likolo ya bamusicien. Je vous condamne pas, mais c'est grâce à vous batrouble ekota na bacouple na poto. Mais lelo naa na méchant kaka mpona yebisa bino ke c'est pas le moment. Désolé, mais attendez un peu que Joseph Kabila Kabange parte et puis on parlera du Congo après. Ciao. Oyo ayoki azala mayele, mposo aya mayele te. Turo eza mamba koganga te, mpo nayebi bino Bakongo bakozwa bamakofi mpenza, bamosusu bakolonga bamâchoire. Tokoyebana wana, mpona amona bozwa yango baventure, mpo makambo ya Kongo ekomi opianga sikoyo méchant, sikoyo ya danger. Po ntango bato baokemba, baokufa, bino bomona yango baka bosepela. Fally, yo Fally, topesa yo chance, topesa yo chance. Fally, topesa yo chance, obeta partout, otambola, obeta, osala baplayback na yo. Pardon, tala Fally, Fally. Merci beaucoup. J'espère qu'on a sélection dans machine kuna et puis parti comme tox de sécurité artiste soko meki Jerry comme tox yaza wana pembeni na Jerry comme tox. J'espère que touti na image. Merci, bomoni image. Nga na eloko aloba te. Ba image wana, bino ba combattant. Bêtise bongo ndeko no Congolais. Ozo insulter bon ndeko no Congolais. Nga ya pona ko insulter te. Moi, je respecte Fally Ipupa, je respecte tout le musicien congolais. Je suis pas venu ici pour insulter des gens. Je suis pas venu. Je respecte même les combattants. Je respecte les combattants. Yuri, soki osala désordre mokolo ya concert wana, président Fally Ipupa en supplier yo. Mon passeport est là. Naretika ya maison Schengen, bundelanga azwa visa Schengen le 22 juin. Ah, donc yo osali likambo nde babundela o mpo kende mpo Mais nakuta na Yuri, nakuta na Yuri wana nzela nanga, nakuta na Yuri, Yuri natapasi Yuri en sa maison. Fally Ipupa alekisa o nzela. Nakuta eloko te. Prince Fataki ayebaka yango. Prince Fataki asala bango ebele. Tokaka Istanbul, Prince Fataki, Wajama, Maître C de la loi, New Jack de Bruxelles, venaka babakuba de Rolex. Voilà, l'état nazoposer. Eva Fally, mamukutu te, Fally Ipupa du Cap la merveille. Lui, combien de personnes, même Yuri et Moral. Alors aza eloko aloba te. Combien na raison ya oloba tozalaka toujours pembeni na Fally. Te, kozala pembeni na Fally, c'est trop dur. Nazala pe pembeni na Héritier na Saudi. Lelo bazo condamner bino, bazo condamner bino ba chroniqueur, bokomi trop attaché chroniqueur, opesa position. Te, topesa position neti nini? Nazala na Wata te. Héritier Watanabe nazalaka na ye te. Mamicho Bukasa. Héritier Watanabe nazalaka na yo, nazalaka na Ferre Gola. Nakenda na Prince Fataki na concert ya Ferre Gola na Palm Beach, nabimisa champagne, napesa Ferre Gola. Est ce que napesa Fally champagne? Boyasaka concert ya Fally onga nakota, napesa Fally champagne. Voilà. Concert ya Romeo Golf ya Héritier Watanabe, nazala wana. Philippe Plein, la seule personne à côté là, Philippe Plein. Il y a Pembe, R, voilà, Philippe Plein, Gaz, Philippe, HM Garçon de Lix, Versas artiste, Philippe Plein, Solo, Bomona. Voilà. Ça, la concert à Fally. Voilà, Yves, Yves, j'espère que tu as mis la chute. Mais là, la question, on a tout na yo, et qui m'a raté, l'État n'a pas ça, Des, et Longa na Canada, n'a pas ça, Bambote, Belé, Papa Junior Lampe déjà na masolo, vient na Adricha Motomètre, Beba Zibeba, Yaya Salaka, Neto Sololi, et Naomi Kisoka, Motema ya Motema na ye, na Tunisie, napesi bambote ebele, et puis moziki ba mama de cœur d'amour na Hollande wana, namoni mama na biso Caroline Siangangu Babote, ba mama na biso tout wana ya moziki, ba mama de cœur d'amour na Hollande, napesi bino bambote ebele. Jericho Betox akoti masolo. C'est ça, Mamichou Lusangi Chika Mboto, Mamichou Lusangi Chika. Wana bato na ngai. Mutu na yo, napesi yo mutu na wana te, Mamichou Lusangi Chika, Radio Kapi. Oya okimisanga question wana, okoya kokimisanga question wana. Question nangi natuna yo, nangi naloba boye: est ce que concert ya Fally Ipupa na Héritier ekangami kaka na date wana na makambo ndenge ezokende? Ekangami kaka na date wana. D'abord nalobela na bafali. Amoi teke wana ezaki te. Nalobela na bafali le 22 juin. Teki teti te, kombata ni atemi oyo to diaspora ni atemi na yuri akombata te, yuri akombata tokenda na biso akombata obika akombata mpo libanga ya tika babwaki emani, emani asololaki tuna emani ndenge asololaki, alakisa yo ye mpo solo yo yoki pomba ya atala kili te. Le 22 juin, sortie officielle album international de Fally Ipupa. Fally Ipupa azala, eza ya oraté te, azala wana. Patrick Ngubi boza wana, bafergani la merveille, bachibati boza wana na Paris, makambo boza boyebi yango, boboka kese boyebi yango, boza wana, image ezali. Kasi soki oza combattant solo, banda obeta bato baza kuna, bato yango ya Fally baza kuna, oyo bazopropage lisolo. Ozolingo déclencher sous guerre moko. Te, guerre te, po yebitalobi guerre euti moto afingi bato, biso tofinga te. Yuri, tozala bana ndako, torespecta bafamille na biso ya mon frère, torespecta mpena bafamille na biso. Ndenge ofingi biloko ofinga wana, biloko boloba wana na yaya oyo botinda babêtises wana, bofingi babêtises, bakoma bamama bato, eza kitoko te. Omoni, avec tout respect oyo baparent bapesaka biso, nga papa Lando Mbenza Mbuya apesanga full za kuskis, apesanga éducation moko boye. Mama nga Bijou yango na moto moyindo aza. Voilà, tokomi koshite, ndeko na nga Yves, tokomi koshite le temps. Zinani Orlan apesi nga déjà signe toshite. Un mot à dire, mot moko fort, mot moko oyo koluka guerre te, mot moko oyo kokitisa mitema mpo makambo ezala malamu. Surtout toyaki mpona kokitisa motema. Bato na biso kopesa mbote. Toyaki mpena mpona kokitisa motema, ndeko na ngai Yuri. Totya na se yamba libanga. Osengi la paix. Te, totya na se na la paix te. Oyo nasengi ye nde atya na se, po makambo wana ndenge akendela yango esopa nde ye atya na se. Zala zonga moto, tala nsima, zonga moto. Oyo ndeko Ferre Gola alobi, Yuri, vraiment atya na se, mon frère. Makambo mosusu tosala wana loyenge te, esopa. Soki oluka buzz, balukaka buzz boye te. Luka buzz na yo, luka gaz na yo ndenge mosusu. Na Fally pena obeti ya côté mpe concert wana, moto abeti, moto abetisi Fally concert wana, azobetisa yango amundele, baproducteur wana baa mindele, ba bakolo continent. Yo mokolo continent, ezalaka continent ya Afrique, ya tutino ya Congo, afufela na ntongo tolia bonga pena. Tika makambo wana, bwakisa yango. Bandeko misusu oyo mpe bozala na nsima masolo oyo bozala na nsima, neti ndeko na biso Séduction Orlan ana nsima kamera moya bomona eza te, nde mpe bino mpe wana nsima boza baappel masqué moya tomona bino eza te. Mon frère, botia vraiment na se, tosala yango na ndenge ya mosanga, na ndenge ya mosanga, molimo, spiritu, Michigan. Ndenge wana. Alors, mpona kofinir, mot de la fin nango eza: bandeko nyonso tout, concert ezala, concert eza nango kaka, ekobetama. Concert moko te baannule, eza kaka date ya le 22 juin. Bocontinue toujours ya koaime, ya kocommenter na bafoto ya concert, na bapublication ya concert, mpo ya grave ezali te. On continue avec ça. Moi, bambote, en tout cas. On continue avec ça. Alors, pour le bambote, je salue plus rapidement prophète Jimmy Vinkala, l'homme de trois esprits, prophète de lien, Judith Wola, alors Elisabeth, Divine Mbouya, Victorine Luzolo, Eli Kalombo, Pacho Kongolo, Gilles Mazimbuya, Isoking, Dedel Kunzetuka, Pourquoi pas aussi à Roberto Cavalli, Babou Héritier Simbou, le manager, Rabi Madi Kumbuya, Nabi Nzaou, merci beaucoup à vous, Patrick Olungu Suprême, Norba Chika, hein, Deborah Foula, HM Garçon de Lix, Greg Chéri, Coco Cyril, Versas Artiste, la personne Mbote, merci beaucoup à toi aussi mon vieux prince Tukuzu, honorable. Et pourquoi pas aussi à toi Eddie Badiata et à Fali Ipupa El Marabilloche. Hein? Voilà, merci beaucoup à toi. Merci beaucoup aussi à Patrick Kobetox. Pardon, vraiment, moi, deux personnes. Moko, Yves Sabou Iverson, mon frère Iboucha Israël Odimola. Pourquoi pas aussi à toi aussi. Merci beaucoup. Jerry Kobetox, vraiment, de cœur. Merci beaucoup à toi aussi. Lupungu Christelle, Karine Itiene. Patrick Kobetox, Ismaël, Bandekolanga, Bilo Pena Zarala Bilo Kapi, merci beaucoup à vous, Naki Kobo Sala Bilo Te. Merci beaucoup, j'espère que vous avez information autour et circulé sur Internet. J'espère que vous avez Bino, nga na salaka musala, nga naza au milieu du village, Oyuri, so pour moni lésé yo, droit de réponse pas géré comme le texte eza. Donc, eza mana ngo pona za mutu mutu te, journaliste wa bangaka, chroniqueur wa banga nzala na liwa, na banga mutu te, ti lelo na lia mbongo ya musicien moko te. Alors, quant à moi, nayebisa bino kaka ke bolingo na misala ezala. Nga naza eloko ya kobakisa te. Tokutana na émission koya, mpo nga naza kaka 207, ya ba émission internet, e BU Ciel, Bombo Secret, na Londres, na peso bambote, Mama Dongo, Mama Motema ya Fioti Ngoma, José de Londres, Sida Bilele ya Mama Charlie Malula, et puis na posani te Nene Jaffa Mutulu kwa Bandal, Solisa, Jerry Kobetox, c'est pour ça la pierre. Nani misusu Orlando Séduction, tout ça, la masse, vraiment, nani misusu, baleki ebele, ebele, Naomi Kisoka, na Tunisie. Quant à moi, je vous dis bye, on se retrouve dans l'émission Koya pour Nzambeka. Azobwaka nga te kaka M-Man. Tozokende, hein? Lelo ni ekomisi Yuri lelo combattant. Yuri azala combattant. Voilà. Pe oleki na clip oyo moto ayembeli Nzambe, mon frère. Azobwaka nga te, nazoyoka te. Yuri, obimi suka na ingrat. Yoka réponse ya Yuri, hein, mon frère. Papa, nga héritier a manqué ngai respect akobeta te. Awa alobi na ye Fally Ipupa, Yuri aya même na combat na yo. Yuri, mon frère, totika ingratitude. Libanga elobi eloko moko te. Pe na seno image ba vrai combattant, ba basala la fierté ya Congo, ba yaka pe na Congo, ba yebi kotonga. Yuri, qu'est-ce que tu as acheté ici depuis que tu es parti? Pour gagner ba combat na yo, o gagner wana en quelque sorte. Que tu as acheté même pour ta famille. Vous savez, on a ta parcelle moko ya tena na kala, na moni yango na oti.